la star Elengi TV. Beau s'abonner massivement la chaîne na bino quand grave la star Elengi TV. Donc on soit bilo à tout comme ça ça les auto bombeli bino chaîne na bino ya Kano quoi. Botala chaîne Elengi papi. Beaucoup de côté belé beau s'abonner la chaîne na bino quand grave la star Elengi TV onani la quand grave oji ba yemoko bolanda biso vraiment massivement pour partager ma vidéo na biso pour continuer toujours pour aimer ma page bo ça la nion surtout il y a bien makasi donc ce vous allez brancher et pour ça la biso qui peut couper Elengi makasi la bino ya trop balobi quand grave la star Elengi TV c'est le là na ndenga mukete. Babi di banda wole kitoko wa. Il fait beau hein, vraiment. Abonnez-vous massivement na Kagrave Odiba, hein, la patronne. C'est le contre-maître en piano qui vous a parlé. Check. Bah, bonjour et bon dimanche à vous tout le monde. Vraiment l'église vraiment à le dimanche na pesi bino ba bon dimanche na bino nyonso bisika bozali ndeko na bino kanga voji ba ye lelo na koti en direct lelo na moi po et ça la moi bien pour na tama makambo ebele pe ko sala raviter lelo na profiter vraiment ya ko sala émission on a moi na pesi bino ba merci na bino ndenge vous continuer ko landa ngai na pesi bino vraiment ba merci mingi lelo bandeko histoire lisolo mona yeli bino ezanango gravité mais ezaka conseil pour bandeko na biso basi ebele pe bazo benga biso baza ko se plaindre na makambo ebele lelo na yeli bino lisolo moko na pesa ngo kombo si je savais parce que ebele bo na si bo retourna si je savais on se nini bona ndongo tina suka si je savais bandeko jeune fille moko boye azali awawa yende mutayi ko benga nga confiance lisolo oyo abinanga na betamu parce que aza vraiment choqué na makambo komelié. Pourquoi? Parce que la fille a botama na Congo mais ayaka na âge muke na âge 2 ans et ça dit que na âge 2 ans wana mwana mosi akoli awa tangi ba classe na ye awa kaka nenge tuzala ani bometala bino kaka na tala kingani moko na TV kingani mwana sepelisa ngai mwana mwasa kwea na bolingo ya mwana mobali moko na otanga na kombo na ete pona bona fula à partir à Kinshasa kuna et ça dit que baza ko développer bolingo na bango malembe et comme il faut mon mobali à rejoindre moi si na awa moi si a longoli makolo na yake ko bala mobali na Congo tanga bali mobali na kini kuna baye ko ya na mobali awa. Excusez-moi c'est moi kitoko ba ko yana mobali awa déjà kaka mobali amoni ga mboka ngala linga Belgique te il faut na longa bino ngala fana awa en plus ça belge yo lingo longa awa pokende wa pongala mnafandi ana peso mukanda olingo ke mboka nyo tenga na lingi ate akomota ngesko na France kuna mboka wana ba master nga bile baza kuna boina buya bise yo yaki libala to yaki kuna ba master te ba fi mususu et comme benda bika mobala dinga sa nini alongwa rejoindre ba master na ye na Paris ya bisi papa yo na nationalité na noté jamais awa ndenge ka nationalité te odaka na carte 5 ans olongwa awa okende na France kuna na mukanda oyo ko simba te mobala lobi te alingi na yesu te mama kuba rumenda mobala ngo banda ba ya awa ba rumenda makasi ba yo bota bana mibale mobala bingai awa juste mbala komaka muke France et ko sani ngalo kende France wana muke ayo kota dibala moko kuna tanga koti dibala kuna moi si bazo benga na ba téléphone ndaka tantine ndeto yeba kiyo bona bandi ko pesa pe banini ba petit na esikoyo balinga ka mwana moi si na yeba mo yebisa ye kete mobali no ndenga ya awa ya na France awa to comprendre te bobeba ni bende nyeti apona ni ote po akota dibala awa abindi ko détailler ba biloko nyonso to ya ba nga pa ke na de trop France kuna po ba bande ko akela tala bande ko ne musu bande banani kuna ndeka izalaka bona okangele pona nini mwana mwasa na mais ngala signalo ka pona mobali na yo akota dibala awa mwana mwasa bandi ko lela
abenga mbala téléphone mbala bise bosa na ngai en plus bana wana lukela bango tata mususu pona ngai na kotia suli ko na Belgique tenga sepela na France na va na France en même temps ça vie moi na nga mususu na France awa na vandi bande komona mosi e ba tellement na bana bata meke bandi ko pesa ko passe na motema atali ka bité na ko bomba boité mara buna lukande ko na nga ya mosi o na zomona mikolo zo pour ko sala mo ba émission na yo mo mingi nza mo pambola yo na bina lukayo na sura na otano likambo yo na yebité mibali yango ya biso oyo tubalaka ekombile biso les quoi problème moko bu bande ko na ngai na soulever dans le point pe oyo papa mama na yebite ba yana nga basi to fani na poto awo eloko nini tinda ka bino boke no bala mibali na Congo boye bisangana eloko nini tinda boke bala mibali na Congo donc mibali ana poto bazate bazaka na kini donc ya kini nde baza sukali ya poto baza bololo. Parce que tu veux que mes balignons sur la photo ah mabe parce que la plupart ya musu mabe musu baza bon malamu soko ko ina poule non malamu ke pe la bolingo non malamu mais soko ko ina poule mabe et ko memele pe ka ba merde soko loko nini te pusaka bino boko ko bala mbali na kili boye na bango po ngala osala loko wana te na lunga makolo ngami bali ke na kili bola ko bala mbali na yene awo malamu kula ila bala yana ngam mbali na yana ye to elongwe pour la minute yo soko to ko bina ba kamoko compliqué. Pourquoi? Et l'ongwe, bon dans le solo. Et l'ongwe ko comme ça biso ba vedette ya ko publier ka mitaka na biso na internet. Et l'ongwe wana, et l'ongwe ko boma parce que ko boma pe yango e comme ki le kwa di banangu ba ouais ko bana ko boma. Bo pe mi sinon mo muke et le osko bola muki de divorce. To comme mi ko ni na kaya ba divorce. Parce que ko divorcer trop a na mboka na zoye baté. Donc ce que vous avez dit que la porte la kini bota bazoya awawa bakabwani oke futi bien na yo ke badi mbali na kini kula tango oyani awawa bokabwani siko sa séparation ngo bozo ke na ngoti wa pe ole ko tape ko tape mayele ke kinazo mona to mona mabale zo kufa a ole bo changer ko tape mayele ke nga boto na kosimba te pardon te bino ko chaka mituma kasi boke daka ko bala basi na kiti kuna simbali na kini kuna boya na bango awa eto sopa bino et ce pabino mona poto botama o botam beta musu awawa musu pe oya awa na aja muko ya bébé oya bébé o koli awa o kutangi ba classe no awa bi baba mona ngaka pu yo wana o tiki ko mobali awa o kiko ko mobali mona kini kuna chaba lox boyo sepeli kana ye o memi awa tango nyako yo tafsela ki lox na it yo ka sela ni et pe musu pe botalier mobala mosa ke longwe na kini ko so tale bo oyoki pena posa ko sanza mais ayeka libala o mo mi bala msepe awa botiki basi na bino awa boki ko bala kaka boki ko toka moko ko kundola moko na kini kuna po ya na ko bala awa pe pona nini sikoto ko simba te bokomi ko ba pandisango bosele bolobela ngai bolobela ngai atango biso pe batongo to pata masa mosoko bandi ko beta pe lisolango ale ko la kini yango pe na problème mutu ale babandi ko chaba commentaire babandi ko finga yo babandi ko finga ok yo te muto kene ko luka mwana mwasi ke mwana mwasi mutaye ko luka yo esa kanini na bino esa la kanini tant pe beaucoup mo boya abo tant que na minute to beta masolo ya mutu ke bono kinga ni moko libala kufa ki bona boy bo beti ni solo ngo boya libala ne kufa ki bande ko bona o condamner mo mobile ko condamner mo mwasi mobile kuna pesa la ka siliki e comme ni keo ba futa ki ombo futa ke mo bande ko o mone chila bina kichasa kuna ta mususu mutu ma ko ya kete so mo sabo fingela nga mutu entel be lo nga mutu na poto bakamwana za la raté jamais bafina mutu mbongo que ça ilanga au fina mutu combien parce que dali mutu to dali responsable ndako na bino na bandako na kini kuna ta musubo futa ngo ba 100 € ba 50 eza bongo te so $100 pardon to futa ba 750 € na ndako des chambres ya musubo okuta na maison bo futa 750 hors charge pour na maya pa o kuma ba 900 € na kini buta msuzo la muga ofuta lo kurante soki nini te o la muki no ka vraiment sans no ba pesi wana ho lokisi mona na mwa loyer kuna o bandi ko piolela o komi ko dubala bato nike ba futi ombongwe po le ko finga kingani ba futa mtu mbote ba futa mtu kwambie po mtu penazo azwa pena liste lo bena mbaba na ko pupola o pena o fute combien parce que il faut fute mbongo e bele po futa pe ndaku na ye yo mona aba ko za mta charge te mtu o za mta charge o fute combien
Pour les tingana d'aller à Magatou National, Babani Moussa Nangasika. Mutu moko ye balanga nini ke finalingi olobelanga ne chemission moko boye o krechelinga batu bebwe na boye na futa yo okofuta nga kombe pona 500 na ozwate 500 na ozwate futa nga bena mbonga loyer pena ke na futa lango loyer be oui aba futa mutu mbongo tene boza na kini bozo ba afiki kingani ofiki kingani to sepelite non mutu ko finga mutu to ba futa mbongo ba futa mbongo te etaka muningo tabenga ota ser na ngai to sola bien bona boye tala mobala saninga boye betanga disoro o bino to bo mona bonga le bo bandi ko leka na mission bandi ko finga omoni to loba kinini pota ngo yango te craquage bena boye biso beto ko yakuna boya pona ni apo lobi bo ko maka si je savais nzambe na ngai na fanda ki na ngai ya ngai vi o bandi ko lela bande ko la biso be to yo na ebiti tam susu na ko pesa be forti te pe ya pe na mbali biso bote na mboka oyoyo bolingi basi ba bimate bande ko to ko ba prisonnier moto vana kata mandaku o tota di pona ko awa wa mbali azana sima mkongo o ke so mata loko mbala telemeli yo o ke pesa be mbala te bilo o ko to ko la kasho wo moni to préfère to ko ma biso ba femme c'est to moto lembi la biso mabala to lembi. Parce que mbala malamu api batala bango pesa sutende to yeba kala moi ça bimika awa siko ka bimika siko yo na téléphone allo okobi ko teni bona ko beka basi luka kizengi boko boy na ça dresser dans la bino mbale boza la poto pe abozo lembi ça peut biso mi tout passe moi ça bimika na kwe abiso ke la so bilo na kwe awa yo ko bona ki mo ça ke poto da basi mo si ala atata ke so da bina ke ka pesa la ke ka place wala non ok d'accord tu me passes mon money bote ke lamba mona na kota na buchi ko profiter la tala telamba yo tango ko mona bongo ba penser na makanisi no nyonso et c'est que musika ke dela ozu ba penser moko mabe o milati dala mutulo ke ozu dala makanisa mo sina yo akoshi na ndako moko boye akute na mbali moko boye na makanisi te mututu mo sina kuta makanisi na ngo bongo tanga ozu ko kama kutuke non o te boye na boye ok take ko beli boye bitumba ale ba obomi mo sina ndako ozomo makambango bande ko poso ngana zalia wa ko soki libale simba na mote na o marché na nga mote na o marché mote na ko sala neni papa vanda ngana lembi ngana yo to suki awa magato to boti je m'en fous bana bota papa to ta bezo bana yo obengi bana na yo okuteli bosololi ozongisenga bango yo bali ko keli pona lembi nanga mibali ya poto mitu passe mibali ya poto mitu pasi ya ngo zo mona bazo ko bala bino kuna bazo na bino pona suka babomi bino ake bali mosi bien tant royano awa titi ko ka ba matata ba discussion inutile papa ayo ko boma yo mais pona nini uko mona mobile moko fanda kane awa asaka na WhatsApp ola te ozo tikni mo sona na mbetu kuna yoka na salon téléphone on a peu conseil na pesa bino ozaka téléphone o tinda yo na mo sina na chambre kuna na yo na salon tindelanga photo na mutakalati tindelanga nini no mutakalati na ngina mona nzoto na yo na lingina sala boy tanga ko tindelo yango wale ko mu komjutu mo be mo si mo sabina lingina ngate o lingite na kula kisa bibi kasa ko ti YouTube ko mi star pona nini bino moto bobo mabala no bobo mango de kufa kuna boyo luka bato balo bilaka bino apona suka bakomi ko finga bato ngo pona nini so moni ke bozana bonsa un jour ko lekala ngona internet ite benga mbali no vanse papa di kamutu di bala tuma tate zanga kana ngote to ko so la to bongisi esili mais soki moni ke bomoni ko kite buluki ba sala nzabi bomoni simbite wana bo ko ya buluki ba journaliste bo beti so apa mama beti langa be pona moni na komi na suka na ye basoke zandengeni esili bino bongo te bobebani kaka moke awa mbala moko sango etambo ekoti YouTube lobi na bamoni bino mbali bokanga foto yebisa ngai mpona nini bosalaka eloko ya modele wana bosalaka bongo mpwani yango ozomona mpe basi mpe nde baokende kolingaka bao mpe mibali na Kinshasa kuna nga mpe nakondani nanga bango te bandeko loso ya Kinshasa la ya poto mibali ya poto mitu mpasi bazolembisa biso mitu bandeko nga afandaka kaka na ndako nga na tro ndako parce que naboyaka nanga koketama mpo bakamaradi
basalaki ezongaki fi yango ndenge nini ekomi boye ezongaki makambo yandi kobima belebele balobi te ke ozala bacamarade de population non okoza ata na camarade no moko ata mibale suka wana oyo bozalaki bosololaka malamu bopesanaka conseil boye na boye mibali mpe beye na kata poto balingi basala bazala bacamarade te parce que soki okeli ozala mo camarade moko boye obeta mosolo malamu ya vie mwa miso ezofungama ye alingi bongo te alingi nini ke yo fandaka na kata ndako olambaka fufoshe nake na mesa otalaka bana soki obimi na kwe omemi ngambo yango tozoboma bino sikoyo parce que bolembisi biso yo kasi mutu yo mobali omonaka ke ngai nazo krake ngazo te mwasi na kakaka te ko te mwasi nazo krake te okomona mwasi moko atalaka tela moni mibali na wapesa bino mayele mo stratégie moko ya bino mibali ya poto bosala keba omoni mwasi akozwana eloko mwa moke kaka botan atali chozolo likolo mwana na oyebisa bino mwasi akosoloka miloko yokomonaka botika kostresse basi botika kotia basi epanzi likolo so mwasi abi abimi ezatekakesaki ndumba mwasi akeka asali bacourse na ye ya bana ndezaka mpe basi mibali mosusu basalaka ke mama toza lelo toyi dimanche osalekwa mikolo obimi te sikelanga bana epeke ebele ta motour mpe ozalaka na ndako ozalaka na ndako biso na poto makambo wana ezalaka te mobala profere nini yo vanaka na ndako na bana ye akende kotambola ayengayenga 2 heures 3 heures azongi na ndako boyebisa ngai eza malamu to eza mabe yango omona osiko okutana vraiment mimoko abita na lakiso sikoyo avandela koka kimia yo kenda kosala babuzoba na yo avandela koka kimia okende kosala buzoba na vandela koka kimia un bon matin moko boye bolamuka ntongo yo olamuki te ya lamuki yo tikali parce que bolekisi yango bazolingela bino buli mwa soki asa tonde komi awa suka okobokoyoka kaka kosala crime moko na kata vie botikaka biso tobimaka libanda tozwaka mbepe ya libanda tolembi stress bana baza omoni tozofandaka na bana boye lesinga sikola miso nasikali nga moko na ndako na bana bakopesaka motu ndaka ganga kingani nzambe arrete mutu aite kolala mona okipe na motuko ondire motu elingi elongo ekweya adefionto to papa botanga koya akomi kotala teke ayebi teke na nsima yo tikaki mutu eza pasi me na mutu pasi ala malgré tosali bongo otala éducation ya bana yo mutu oza koédike bana parce que la plupart ya biso bamama biso tokai toédika bana mpo bapapa mpena boabo zero babolole bazero boabo buzoba mibana poto buzoba bolingi konyokola basi souffrance botaka na soni te ntango koya wana okuti déjà mwasi aza fatigue kao okuti na motema bolingo mwasi mpe ndenge tozalaka bamama olami biloko tie mpe na table ozala éducation ya bana yo moko motu epasi ntango ovandi ayesu mpo ya koluko na koboma wana buzoba me ozo moto ozoboma bino na buzoba bokokufa yo bozokufa na buzoba botikaka biso bamama tokendaka libanda tokende kopema tolobi teke tolanda mibali libanda non otiki mpe moto talike mama otambola pe te tikelanga bana sata 2 jours moko boye kotambola noka yo moko bete pitu atu mpona okende wapango ata nafuti chike nake Bruxelles na suka na ozonga kaka ata nafuti chike nake pasini suka kana ovanda awa yango moni basi ya mabala mikolo bakomi koyiba lokola yo papa mesela kotikaka mwasi no tikaka mwasi no yo moko yebaka ndenge okendaka boko mpe ndepe motusu na nsima yaka nafungoli bino miwaso oza na miso konini te donc soni na bino focha bamama te basi mingi mabala bakomi mobulu akoza mibali na bango basi mingi bakomi mobulu akoza mibali na bango craquage surtout toreflechisaka trop ya trop mpona nini msoko di osimidela kota mobali mosi na lakini abeza bovanda bosololaka bozala na famille en plus weekend yo mobali makolo kaka libanda mosi azomela mokolo wa kotonda kaka ndenge okendaka bongo nga ye pakei yo kei makati zango sozo te bakota peke na ovana pele ndako te parce que na komi lokola boni na yo nalambela ko fufa monene na tila ko likolo ya mesa na tumbelo wa misuni na tshedi yo likolo ya mesa na zo éducation bana kaka nga moko yango komona pe mwana lobi ya muke akoli alingi mama ni makasi alingi ne papa te po anini po papa ovanda kina mama na biso malamu te tozali ko mwana ko sala mama ofana na moka ona ba camarade na yo ba biso ba dinga da tata kete
avant na simba eloko libanda il faut bongisa na ndako na ngai mibali ya poto baza bongo te soki boza kosala salon omona kati ndako soki kaka kamaradi moko abenge asundoli yo mwasi na salon na ndako ya bimi na ye akenda moninga na ye mosusu minui nde aza yokoto na ndako yango tomona tozoboma bino tokosala bacrime ebele nano esili te nano esili nazosili makambo ya solo tozokrake nano esili te omoni tokosala bacrime ebele na mboka oyo bacrime esalama ata lebele mayele na bino ekonozonga siko nsima après uzala mwasi no kitoko na kati ya ndako eloko nini bolukaka tomona bamisusu ebele atali ke nga weekend pena ata masa na bengi ya telefone nga pena weekend na dangira pena weekend na kotika ndako na nga pena te donc weekend à partir ya vendredi so na bimi na musala naza na ndako samedi na ndako dimanche na ndako à part lundi na nga ti vendredi na nga nakendaka mosala na ngai nazongi ngai fo bana na nga mwasi na nga mpo na kotika bango bongo te ya mbala ntango banda sala mwana otala mama sisa nana kepa kingani mais tosala nga no musala pepa kingani ota miso ke abenge po bongsela en poule mais otiki nda kuna mpule ya kopasuka oke ko bimande libanda mbango kuno kino bongsela batu kuna bongo nda kuna yo osala na ngoni eloko te etaka wana sima mère parler toza awa tosala musala ensemble ako sofi tosala musala ensemble ok tango ekoma tonga musala ngo continuer musala na zoya na bimia so mona mwele ko ekenda ziza tokosala ba criminal lebele na ko avertir bino ndeko nyito te mwati so tala ndeko na mobile sala makambo ya bongo azaka kala tu mwati apesa kala rapport au moins soki mwasi bomoni mwasi apesa tellement rapport pa la bino bozo ko réagir te bozo ko lobelo ko moko te mokolo mwasi akosala likambo bia dekone bokondane nani bokondane ka mwasi okoma kaka yi tolobaki nini femme soyez soumise femme ezala fidèle infidélité kota kata ndaka libala na kokota infidélité ni ndenge nini te mobali koma kaka nga na mobulu te siko pourquoi otikaka mwasi na tu na bino mibali pourquoi botikaka basi na bino bango moko na kati ya bandako boyebisanga bokenda oluka nini siko libanda est-ce que camarade ni oyo kenda kovandela yaka kokumba kotongo midi mpo kakendaka na yo jour nini nga sa yapela bite elo vraiment nasata une semaine moko na yaka kapa masala nga natongaka butu nani asasalango moto te do yo komonoka mokala baninga na yo bokomoka bamukala bamasala biso baye wana yo mukala te oke kobongama nakenda mama masta na ngai to ti alinga bonya yo na koti na cuisine na lambi biloko na li okoya kolia mapa na ji parce que tokomba zoba siko na miso tokomba su tokomba su bazoba te foto ko skoni maite ko maye oke kandi bana ko metela kotambola mbalola bongo te bonjour ya na nga bonjour power bonjour respect na bino mukolo moko te bovanda te boke na ndako pe bo surprise ko bakamara nyonso ya mbali no baye kotala bino tala na ndako bokoma boye to fana to sura mo mikolo ebele bona bo ezalaka te mobali na yo kuta musaki nga te bokuta na bakamaradi na ye bate so edaka nini ta mususu seke obima na kati koyeba yango tomona basi bakumi na caractère pa emo bizarre bandeko moni ngai nazali yango nalela makambo kolia nga so nasina koti cuisine na nga wana mpona bima il faut nalamba eloko nakalinga eloko na bima apana bima na salon na ngai na kovanda il faut nakalinga eloko to nalamba fufu na ngai navai nango beloso na ngai nalie na meli mai na ngai nalali so ndenge nga bafio bakibamamaka kolia te mpona nalambaka naliaka poani mpo bana baza mike jamais nakoboma bana nga libumu nzala kenda kota na kusina kolamba te loka papa banga sali boye nga pena kolamba te point bar na suki wana biloko oleza nini loka biloko oleza na toilette yango momona ka na kota na sali na lambi bana nga balinga pe na nde na vai na pona kopimela nga mutu biloko te biloko za ngo njela toilette ko kende ko tika no ngo soki biloko za njela toilette te tam susu nga na kota ta cuisine de tomba ta maboko na lambi la mbala ya kolia ndela boma kapni mela banzala wepo mo kutika mapa na ji okutaka mapa na ji tozo nyokwa ma bandeko na biso pena mama na biso ba cousin be ba yaya na biso moko boy
leki na bino pena mo akenda libala azo souffraka na ye tabu so mo na ka sala mo ba video na ye mo ba live na ye azo seka na ye et peut-être pas longola ka stress et taka pas longola stress so daki pena longola stress tamu so belé bo mo na to sa ba AVC ndenge mo ba ko mo faka inutile ba la dika la mukite pour niveau mo donc alati souci mo ko mobali azo lela pasi wana na motema pasi wana na motema non non ya ngozo mona mpe bali yana biso ngobe ya basi ko mposala peke lokola ngai na vandi boye mobali na ngaza na ngaka lelo akei Kinshasa lobi azongisi boye lobi kuna bayoki to yoki sango c'est comme ça ngai pensa nini na boma na ngali bala lelo mazo boma mabala bazokilo na mbali na bona kidi kuna bazo ko bala bazo yana bon awa kwa nke tango ke zambali na kinya zo yana awa eza pas fana pour les meilleurs pour les pires bazo yaka ikoka pour les meilleurs so comme pour les pires séparation à qui la faute après bourron on ya suskoni si je savais on ngai na sali erreur na vie pour la nini Mosa mo umbute baninga za teke mosi nanga pardon au vandi pe trop na ndaku ya mo eza makasi ou soit en famille to bimanta to beta mo tour moko bosela malamu ye mo bala je ko mala bala mboke ndeko po ya vanda na ndako to ba telefone ba to ba pele na ba Facebook na WhatsApp ya makango so la lata azo tena ko solula ya o mala na basi be musupa tala ka question mo bala na bimi na tikali à l'aise mais soka zawana mal à l'aise wapi bien baza bongo so mo bala na internet na l'aise avani na mais so mo bala ka zawana amona nesi eloko mo mabela pembeni to ko empêcher mais mbalo za champion ko ina ba master na yo dingeta ba kamara na ta mukete mais là ki boba ne mo ka retour ko toka ka kenda na ye yo lo bagani mo sno lo bagani eloko te mais so mo sno ka to ke pa kingani nga kutu kana la ina vinga peta kuna te na linga ka te yango so mo na bozo baki bota penda be pa na bokuta la basa bando kite na bokuta la basa bando kite ya wa mo pe to ko bitu na système ani système mitakala na internet bazo to bakita mitakala bazo poser ngo mitakala no bazo publier na internet elongo ko publier mitakala ko boma mibali bokomi ko boma mibali elongo ko boma na sili e komi siko nini o ba divorce si to comme na système pena bolingi mo sa ndo kita on ko cheka na kata ndaku bo kibota olingi mo so cheka na to ko cheka bo kibota to tajao mibalo pena bota mibali moko pena mo bulu wana pena na usambi nga pena ba pena nzambe mbala mibulu na kitu puya na ngeta kandeba kenna kabongo ndenge boke na ko dinga basi msuki banda otiki vrai chéri na ndako yoke ko luka mosi moka di banda bo okuta na basa malongo te okuta le pena na bondo ki pena ya bien okika ko kusheka na yebo tango zo silisa kaka boye atika na mainyo na kata nzoto tango zo ke luka mosi msusu pour no bocha kuna boye impuissant libela filme sili apo komo lukani na luka basani na nzambe na luka ko momoni basani na nzambe ko mapunda na bino bosibo lemba ko finga bango be titi ba ko makase o finga lelo bolobi wana papa bondela ngai na comme impuissant na bate ba ko tuna faut confesser na ozana o ko sabe musana nzambe papa na ebile ko nyeko misinga bote ko ne ko lala na ngosi adoki nda bendio ba etika suni oyo zanga bino na tuna no bino bande ko so mibali nyonso eloko nini ko msaka bino boko maba infidèle bo commenter nga nota na se ni na mo chinda ne boko mata boko maba infidèle vraiment ezaka nini mutu bino mo bino tali mo sina kata nda ko ndima teke mo sina yi bina mo sina yo nzambe atrana mo sa nzoka libanda kuna okende kwede moko boye lo ba yala ya junior kwede na balabala moi c'est pas fou comme c'est pas c'est fou comme ça lina zonge la fou comme afuka mbeda ndike moi c'est nda ku vrai chéri otale pena bo Taylor Vandam otali basanza ba pambole ya ko pambole otale le ngutu ko lo bato kumisika nzamba le loya e bon fonctionne na monoko moi ça kano
mais autre que la mort dans les soko plein na sima liboso plat sima plat nzaba kamati kama makoma ya minene na poser les kolota epola mais tellement de craquer mama soko tikana ndo kwa kulala te kangela na photo chinde akangela photo chinde lobo de ngungi mutakangi photo mais moi si Caroline de moni mbala ngoni ba pesa batu mitu passe mbala mboko bali basi ba bimate falo na man balingi mibali basi mbala poto balingi basi ba bimate soko bimika na kwe awa mbala zo mo ko kende kichoki na oyo okenda ki Bruxelles okay yo zo suka kana kwe bino qui botte dans les sites beaucoup yamba yango parce que trop c'est trop bon on a quand même tout budget bon on a quand même tout budget bande ko bino le basunga ta bino baninga ta te ah ya autant na biso on a moins si boti bana moins ça doit se plaindre trop est-ce que place on a pena mengo tout dans mo bula ba cité mais côté wana ko ko changer ta idée te ke o za ufana na mo si no malamu yo ta ka di bana mo si nya olinga bongo mo si nya olinga bongo pena mo bali banda kendaki nanya olinga bongo bon so style asika ta mtu edamba ya sika na ebite ndeka obima okendaka moi si ba obima ke ndeka yo ba obima ka moi si ba no batali ke mo bala ngona biki ba na zongaka ero ye ero na zongite ye lero na zongite po to mo na pe mo samba ke out banana out ba pena bana ok na bana mais on dit maté pour moi c'est parce que ça est loko e bana na ngopete o checking o mo nani e bana te alors pourquoi ça basta no ba point wana te bo vanda rakimia bo la ba fidèle na banda kuna bino yo mo bali bali ba mona o liba mona za na basi 10,000 na mboko ndeso samso o lingana na basi kama oyebi ke na euro na bigo o so pesa moi sans air o monde na coach na ndaka partir à l'euro yo madame tam ça ke na kutika bana na crèche to ke na école atiki bana euro tam ça ke ça moi ba course mo na centre ville de air to ko ba no benga no yango e ko kala to maman ko nso ko considérer na crédité moi tu ndeta message ya te ke mama e ko benga na l'euro te appel sonné siko yamba na tala yo yamba na tala yo tam suno za mo sa liboso na beti mobile na mboko kuba non c'est pas bilo opena ya nani pena bilo opena ya cash américain penda balita bakosa balita bakosa ozu pena bilo wa age dote pena bona niature on pena tono niato bongo na filmer maman au coach YouTube moi ça beti mobile na pourquoi to koma pera na to arrive apeka na ba point wana te pota la rakete papa bana bona bima tout passe tu peux changer le système. On est cité. Il faut appeler le système asika. Au moins, on a qui musala musala ABC na kata musala. Pour ni pour ebe na bozana kata musala. Mais on a un téléphone. Alors, bon, il y a mon mobile tu vois au le zoom, mais bande ko le zoom au moins mobile. Ase le ko to toilette, mbala se le zoom maka okichika na se mbasa so iba ayibaka. Siko zo mona neni ke ko yo zo iba bongo, yo bi o bata mshiba ko iba yo. Pour yiba dingate ba yiba yi so mo mbali mo da ga zuwa pona yo keta na sima awa yiba na ndo sima okay na ke de bis yi wana ndo sima ata mo bala yibaka awu bala yibaka ata ke ngana zo yiba be so ba yibi mo sina mo tema na ngeza pasi ata mo bala yibaka ya wa dingite ba yiba mo sina ye adite ba yiba mo stem bala ba hypocrite mi yibi ndenge bo yiba ka pe boko da yiba pasi abatu ne ba ko mi bala ya batu ba ndo yiba pe biso pasi la bina bandako boye bango lelo trop c'est trop obe bande ko la minute lo ba bato kina e bokanda moko pe ba dimanche za mukolone sa pe maka mukolone sa pe ape maka daga dimanche menga mukolone dimanche ne mukolone na mukinde la kanda bana di bosona sala makama mudelo apata on va na ozo ba pelle moko ya buzo bato basi souffre ba daga ba blessé de guerre ba ote open téléphone ya di ba daga passe ko pesa kan conseiller pour le finga ma be ko pesa conseiller parce que tu n'as souffrir à use date ta na sala ABC ya na ngana kitanda kuna ote ke legi daga na photo awa ke daga di ba na moko boy azana sala ABC on peut commencer à passe parce que on a moi c'est courageuse ayebi ko duka za mosi mwa kasa kasa tambola yebi pour côté ba démarche moi ça tambola pa ça ba démarche et tika ça be pona mwana oyo moi sina ngai bona be na dingi mbanda nga souffrite mete
oyo baka erosion na ndako na ote soso bimi awa babosani yo na vie kaninga bobimaka wana osundoli mwasi na ndako na bana oke libanda atila total okufi sur place bon okufa sur place bon okufa sur place bande toza pune na bino te musana nzobe kuta koza mela ya suka pa akokokata bimisi on est fatigué topema tolemba biso tolemba Mose kata ndako koza abi na kesho mbata litungulu yo mbalo tikenda kata ndako kesho maki wapi anzambelanga motema yaya oza pasi ninyo mi papa na osoma litungula ko umela te ngana umela te pona songa yo bima oya 3h kandengo bokenda kuna au nom de l'Éternel kaka ndengo tambola ka wana kanangi baganga ta fraka de limbila zoyo ba bomelo ka kuna ozonga ndako te parce que trop c'est trop tout lembi la biso ilo konyango sa rapesi la bate oyo na yo atiki tonga ningo ba pika bino en plus on est bate ngana vanye tenda kunanga boye na pesa exemple na massa na ngato za net na pesa exemple na camarade na mobe hayaki banda tongo ti butu kana nda kunanga tenga na ndo banao mama est-ce que nda kuna yo ko tika ki maya kumela o tika ki blogo ya kulia parce que papa ayaka erni oyebite e bo sko to vana ngata muleti wapi ngala msumba la ngata yaki na okipe na kulia te info son okipe nani nao mais ba ta bongo te so ba sa kutana click na bango ko fumer diamba ilo ko bobi ka yangona botaka milinga likolo après ozo benga botaba responsable ba responsable tout à fait na ba famille na bino ba uta kunu ba pesa bino éducation moins buzoba ta muzuzu kuna mpo botika ba yango ba benga papa o ko zelo papier Thompson ka bakani ngati olia so ozo bena ba diamba la bino ne boya la kuti bilo na kati ndako yate obandi bitumba na mosi ale ozimo so bomi maka basi opo bi basi ba tumba bino kaka olali kaka ba essence boze bino mosi ataka na se madame au fur et à mesure on va na yo ozo bebisa kaka motema azo mata mkola ko s'exploser et c'est la fin. So peut-être émission vidéo la salle oyo so partageons bisika tout so yebi kotala ndeko na mobali avant na ndako te bisoko tonga musala ne kaka na keba masa moko na keko somba boye na kepa boye mais azwi mo sanda ka sundoli na bana titi era kozonga yebani te après tanga koya mama sava na finga ya tama ola mini no imbécile na sala mama nyanga la kata batami tout tamse bele ba hôtel nga baba quand on joue à finir te maintenant na ko finir pour ni parce que to komi le suka na komi awe ngona ko na komi vraiment a so udana ndeko na sama kama mdelo ego obeka ndeko da partir le le tune ego mam papa ozawa parce que moi zo atana dire ki kuna ozawa otina ndana ndakute sama ozonga ndakute parce que ndeko o pesa ndeko ne concert aza libota na nyoka bona pena libota na nyoka pena na mbale bio pena libota pena na livre bio pena maboka diable boka de ko kufa la diable yo bimba libanda oza les aime sur les ozo mela diamba kuno filmer ozo mela ndaba masanga mais moi je na kata craquage na bana aganga elle est yo ozo mo sa bika na kitina sa suma ka savo o badi ko benga benga téléphone mama boy na boy benga sur le téléphone ozo ba réponse na bena ntando ko limbi se ko teme lo awata na so beto bombi tamsuna ya kuto sali AVC to la misala punda nzamba sa akelaki adana eve zate po lo ka bokuma ko mona na nsusu ka adana na eve balia ka mbuma ya ko masumu nyonso tu e ko ela biso basi to manga mposi to kosa ka adake to lia mbuma wana boko tela na nini vide puya ku bana ko lobake non bandeko bomoni esala ki boyene bosambela nzambe kuna bodi ko sambela nzambe te yo bela mobali mutu pena boy o sundola mo sina kati ndako na bala poke ndaba kamaradi bazana mituna makolo kaka la ba mo no mais madame oh yo oza bona za ndako bo mobali no papa te surtout nga kutu na vena tous les jours ndaka tous les jours nga moko
ya oma so zaki bila ke ba baso bataka mobulu wana o balata pena Luanda na makolo che mazi Luanda ida simpunga cha Luanda na sime eke na longo na sima bibo siko voito bana siko masolango na yeko lata ona ni na selaka daka kilaka aponga ponga pena zama yele makas na ko yibo pena ndenga se o ko yeba no pete ndape na très mayele nga mais pour tout la ka ke to sambela nzambe bana bazali to kanka mitema apo bande ko no bato ma telefone ya au moins on a plus conseil libanda za kabiko pesa nga conseil libanda parce que tant moi na bino zaka tous les jours libanda ere bana ka terre zonga ndako ngata mususu mama na dola ka pongi lamba fufu bana balia après zonga mama labi ninyo ate nzambe odlimbisa nga pona ko calculer pena e bon gifle na si ngana yo to ko kwena kata fenêtre ana premier niveau mitema mabino za mabe yo bimaka awa na opesa bino nzambe bandeko ozala mobali mona kata ndako avant na ndaku te ataka tous les jours du bana mais tant hier ozonga ndaku yo bi papa ça va si la kita ke gosemba ta savo awa o kama pete ke soma savo kwa misto sima mobile na sima na yo ayo sani na ote na ko tala muninga mo benga ke bongo balo tiki wa vraiment e boso ke ki sandi na kata ndaku bana bake na kufa ngana ndaku papa ko zanga ndengo pete yanga explication va mbila ya ba yo kuta na sala ki crime ba kainga na kesa la prison inutile bazi bana bake bona l'état obligé mitango oyo bomi lengela so na ndeko no moza na caractère wana yo mesela ko benga ndeko na yo otuna kata est-ce que otango bovana kapenza bobenga bandeko ba mibela o babala bata batutu boza ba couple ba jeune obengi ba ndeko no ndeko na pesuka conseil moko moni libala ezala kaboye fu botambola kaboye na bino bopesa ba ndeko ba bino conseil te o mona bena mwana bino ke sala mobulu ata mobulu abasite me mobala zaka akika kovanda baninga na mtu atiki mwasi osala musala makasi ndako uleva na naye ba ide mama to simana ni oyoyo to simana ni otamsu mwasi na opération to mbala ba kicha kilo obita ngozolila telo kwa na penezo ya liboso we kuyete pona kosala kimoko te bako kangana ba kola sana na YouTube to onzi mateke mutu tali ka crime mwana oyo onzi bipete onzi bipete bena mutu sali crime yeyo to tete yo bima mutu to lo bate malam pour mettre kende kaka papa tika ko bimozonga balero yo papa tika ko bimozonga balero yo bandi ko pesa nono isolo moko tano na na Angola ko tana na Luanda liboso wana na nuna ina nga France te so ipoto te na yena ngate na nga kuna na kope na nga moko na no bakaka papa kanga motema tika makambo sala ngaye bande ko mukona tondaka na bete no kwa leki danga mobali mais total ni force na laisser bien niveau force to botama nango na bimisa ngo jour wana mbala zoka problème na nzoto nayi kuba zwaka na tadinga bi yo zabi lokwa kati siko ya liteta mutoto yena epota bi bon na so nga makambo na chena nga na mupanzi parce que libala na totoza nga na problème atakwa bi bala nga problème bino bozo ko mota suka kapas bozo to ntabituka awa yo ta o fana kata ndako na mobile taka na libala na balabala ero mobile taka na balabala yo kada kata ndako vanda kaka bande ko moni mutu travail kati ngabela mutaba bulte yake nenda na kata mbali ero kepa man kimpa makangu te ponga talinga te poso ke kwa makangu ndeka ona koyoka kana matoke okendaki na moni na mishu na ngakozonga te kando keke ndeli bla poso ngozonga awandi mbila wa otoka biso mibale na yo parce que na boyo ke no kumbi na maladi mo kuno ko pesa kana kufa pona tika bana nga bazamike na bano bimelo chaque jour na vie on dit matin ya ozo mone bele ya basi ya partir ka lelo bozo kama yele na tara souci na tara nga mona na tasula fanya bi nzambe sunganga na kola bana nga ba kola pena ba bala ba ke banda ko ma bala penzaye na moni bele ba koko nanga wana tena kufi na bilike na kufi en paix mais na ajo bazami kimbe papa so ozwingo do baby si vina ngala via bana na ngai malaba ke tena famille ke Jésus na tabali ko lela parce que na mona kan niveau to na okendeko oyo ko sala manasima ta musu na mona ngo place nzali kuna mi bona bimata tous les jours na bimika bolingo simba ka mona ngato na to bima beki bota olingo simba ka mona na bimika ka boko pate bato bato daichu kaka bato bato de bato bato po okay na kena passe bana na nga po ba qualité kaka ote bino mibali boza kaka biso tozaka mobulu pena te po moni pena tolandelaka oza mobulu te babiso koza mobulu mais est-ce que na weekend vraiment yo papa oko otika pena moso na ndako na bala poke na bakamadi bazanga mutuna makolo yo papa parce que dans tout ce que tout église okombo ko moso na li ko mono ku na église te ba pasteur wana ba pasteur mo voter biso malamu te allez yo wana ke na ka église na li ko mono église te
église c'est le hôtel bande connaître ngana ya ebi ngona ya l'église te ngani na zalia mais so ndaki na maman obibisi ngana libumu na ye ma mère so ndaki vivante ta musunga na vana na Belgique te ta musuna bimboko te to papa nga so ndaki na bomo ta musuna ya mboko te ta musuna kena tumboka nini wana na kena na kovanda so dans ndeko na mobala daka mota mona bato pasi parce que ta musu rapport mona bata pesa rapport ti elemba akoma so kotana na miso bité trop c'est trop et dans mukolo mususu et ko dans mabe okota bien la famille le balingo dans la famille que t'es vous savez ta ba organisateur ka moi réunion mo chaque dimanche et on va nous bande ko ah mon na libala vous savez déjà ba jeune bona boye so o sali boye ko pesa boye bo sala bona bino ezala kate ozanga mwana bino soka tuka likamoko awa wana na mwasi na yatombo telefone na bengi ko ba mama ngo boyina ino pe bana batuko bonde biso to na tina na bino ayo tombo telefone mama tala kutu mwana mwasi oyo bona bo benga kaite bona boya famille bino pe ko bota masuba boti bino ba ebele compression abi yakingani zo compression oyo bimana oyo ale on ba tuno ta dikambuke ni kama uza ndenge nini mutu moko ta ko tuno dikambo za kindenge nini bango to bouton ale ngana ke sa nala ndajua simelo kwa nye bozwanga te o makila basaka ta o bozwanga te tasi na ngai obonde ko balanga kate na bensaki mobali na ngai autaki poto yake siko yo mto oyeki na aja muke oyeki so na deza otangi ba classe no awawa et donc on est dans que obala mobali no moko aya malamu okende ka kozoka o na Kinshasa kuna poyo ya na ye aw bande konga na yebite loko apena lingana ngambala musenda ya pasteur te mwene bate supi ya pasteur ba vivre ndenge nini na kata ba couple ngana yebite po tozo vivre na komo mona to kompena na tozo vivre pele kwa Sodome et Gomorrhe ndé nazo mona ngo penza to kompena na tanwa na penza mokile se ko beba parce que yo so o va ina sila kamera na yo onongoli mwana mbala betu tongo to konanda kuti soki liali okotuna atako to bi conseil sa mtezo ngate ma na to soki diama mtezo kata mutuna mtezo ezo faire réfléchir bino makambu na kati no raisonner kana mela na linga boule et na linga boule na keduka nini nga wapi yeye wana la kama mutu wana ko ateka blo makati wana eza neni na mutunde ozana ngoboke o raisonner que ah yaya na iko zona ndako bana tongo est-ce que okale era ozonga ndako po mibali ya mboka oya poto soka sa bibi na ndaka kepa ba master ya bayeba ka era kozonga te bade ko ngoni ngata na ndende kula mama talia we na so na biya beta na po bana yena na keneka lobby hier okende yera ngonde ba tinga singa na kingwa mokile za mabe me bino mo bimana bino tolo belo ko te me mo so dinga bimaka kena ba me ba ba kende ko ndenge na ebite o boga la ebite na ebite kena bana na yo ko mema ibo kende ko na yabona kende bongo papa yo vena ndako za ko sala te tikpo fa tena bana ngana profiter na tamu za mo makolopo na fana ka tous les jours bande ko omoni ngati na obi matebo ina fana trop na ndako parce que na sala ndeni lokola bana nga batanga na classe ndaka na kati pongi na kena tiki ngape na ke classe ai na olunga kuna na zongi na yena zwibana na yena ndako banda kolamba yaya apo oniko kabana bazugangisa tana olana na ko kapenda moni mutu na mona opede kabani be mupanji moko zo beta mupanji mo na yebite apo na butu kingani moko ye olami nini ocheve blo ko la mesa li olala la pe pongi abani ko tungisa yo siko bi po bana mo se polite osani tena ko tana chambre na kela parce que so otela ke ko tamba tambula inutile oyengi no mo ma inutile après ko zoka ngana ndako no pesi ko pesa nga mutu tano katelo ningala mo se police ngo tambo na famille omoni torobaki nini makamanga ya ngozi mo so ko ndaka na ende boy obomba ki manzaka tango ko ndaka nga sala samblate na vie nga bisika so na leka sala samblate tema ndaka mantata na ndaka bongo nga na sala nga samblate ke la ke pasi mo ba moninga boboto mama bo te nga so isaji ke ndika maneza mabena okena ngo bongo kete pas na sepe du côté po bosali bo la suki wa soka ngana kana yo muto ko yeba ngana nga mutu mota ta kanebisa to na même na famille na bito to ateke o to ba makamla sima mutu so mutu ala longe ay bito to keke oloba te ngali ngana roba na mutu ana boye
Ce qui moi la ma bena tant que tu n'es pas papa au moni bonne beauté. Papa n'est pas avertissement dernière parce que la personne le croit 3 jours. Il y a le lobby des mbali boto le lobby deuxième. Est-ce que mukolomo kaka mukolomo na ko sanza. Bino kaka maneko ne mto benga pena oh to lobaka nini moni mosango ala kisi bizale na nzimbo bara bino me na tika na ngamo ko femme c'est na pema na pema. Oh, ne comment vous le voyez mutu mo cho bota mona sika siko ba ebise bon le ko bota sika ne comment ba pema o va mke pema o va mke bota na cho bota sika ok na sina bota na ngaka ezaka nini ona bino ezana mo simso banana eko lobate mobali kam ta lobisi mobali kam ta ya lobisi ko lobisa eleki bon on a discuté na mobali ndeza ka mibali mususu boza so o discuter na moi sino ndeza ba ke so bo discuter papa bimana libana peta moi tout ozongi eza bon normal parce que nsubo ko fana pe mo likamo pe mabe salami oui to yebi yango ezalaka okoke betina moi tout otali moi nini oyebi ya ozonga te o yebi so mbala poto bon meka otala discussion mobali direct désert si otana mona ko mine habitude mo bimaka ozonga désert yilo kwa mazonga dese ndenga obi mabo na kumbi ya ngabala kingane tela ngana nubano ko tela ngabala ote ngapela bimi yapa nsomoni mumba mo ko calculer siko po mo sipata mayele makasi muyibi munene mwati motuna muyibi ndipo mona abito zotabe basi peta muyibi makasi ako yibo pe na 12 à 13 heures po yeba na ote parce que on passe bilo ko basi bibali beaucoup ko tshile ko basi bakene ko libanda parce que moi c'est ça qu'on va on le battait otala kaka papa na lo beno trop papa na lo bano trop ezaka boy mama ngai na sala kana ngabo ete ngabo na boy ngazi ba kutu keso za mobula basi te etali ngate yeba kale era ko zonga kana ndaku na yo parce que ça mutu nini ngalo o ata babike mutu ngoni na kenda kana libanda kuna ayeba era zonga ndaku so ko tano ndoki pour ndoki ne mso ka keko loka adona era ozongela te ko zonga ta lobi na ngopata na ndoka kenene ko loka mais on mutu normal obi mapena beno bima kibo era to zonga titi ola kimeka makele na ndaku na chinga kitima makele ndaku pona kozonga 3 heures e bani ndengeni bon mona mo sandeni tseka na tsa kindumba parce que bon lobango pour moi si nyanga manda tika mobile ne zonga apo boko peut tout conseil na ndenge o message peut tout conseil ke o moni e mama libale za kaka bongo moni biso pena pa bino to bandaka bongo wala za époque na bino o to na tanga ba bita te o na génération na biso bana mikie ngana ko kuva na ABC te pour mobile mais non so na meka mobile bongo sa ABC tala avant ABC wana e bana so e kanga na yo mikena de déclasser yo te na déclasser bongo ta so na simon so na réaliser comme makambo na ina besoin omoninga pele bino rouler pele loka malonga asuma pe ndako bana pe botanga pe kitoko éducation pe ya bien olingo mona bana bokele libanda na ndako nango na lokolote ya mona be tumbale boko sesio basi mitema mabe makasi moi je zoka dakana motema ya munene ya motema malala makangi motema supporter oyo mutu moko soko beta soko na wande ko mo ya mwasi avant ata mutu na libana moko ba so sala boye bonyo ko linga ko fika tala zoba ndeko na tuko boye wala te kwa nini ko na boye ok éviter ne problème pour quand on motema o éviter azaka na position zelaka azaka na position yo éviter ozaka na bofinga ke mukolo ndeko na bino ko lâcher sikoyo esili a jusqu'au délivrance boko mikolo ba bon betele bino maboko félicitations ko yaya to ko tsaki okoma be iko kamo yaya mais yo ça va tukaitsa kiningo peta kibongo bale koloba te mso azo kwa nyau atala ga okaka ndeko robino na okanza kiza mosi mabe mosi o lekina supena mosi bolo le pena mwana biso les hommes moncho passe vraiment okofanda na bobo ya mobile bana bo pese conseil bo aligné yokate a comme na 5 tant comme na 5 wo mo msusu kala wika bo bisi mobile bon ngalo esi awa au moins que les bino ekolekela bino pe mibali ba de bozalia na poto abo botika la bona amete no c'était botika ko stresser basi na nefsa bino botika eloko wana parce que yo na vie na yo moi ça a stressé ka ote ba igaza ka bibali
ezali na ta ututelo soki somo soki nini na tawa na kutute ndeza ki tonto na mo abenga nga ornela na tunono likamona nini na mo pour la rivalité vraiment vous avez dit comme contre biso vraiment na bisi nga contre binote pour ça na avocat ba pesi nga na zo pena dossier mo ya mobile na ke ne ko traiter pour ça qui crime mo bo ba okanga ndeyo na okangi sao na ko défendre ote na zo pena na olela ki ne ko défendre olela la rakete nani nanga ba benga na so ke samba kuna na nini boza juge kuna ba lo bani comment on est que client ngai client nga voilà client nga ninga zaboye sala ki bossa ki be pone loko be ngaba okanga yo pona ko kala nga osamba na bino bongo te oui sala ki mabe ata client nga sala ki mabe il va assumer responsabilité mabe na yakota sa prison okocho ko sa prison ya mbala ka to kana ite ete ya kabino bo mabe okandi awe ozomona betususu kaka ote pourquoi ne obibala basi bongo ke ba kibala kini kuna kwena bango parce que moni mobile tamusu na poto azo simba te amoja musu mobile na poto zo simba te poni ezaka mobile taka mbilinga yulu mutuli kolo bimo ka samani za sida te tam susu kan zo sala mabelo nzamba talika biyo ko malade za sida te na peso loko moko bo na peso loko mo me na l'hôpital loko le mona na te ti ko ti mabele parce que bote ya matin bozo makambe après ça sukota kumba muto mwasi na bibi na bimo ngalo kwa na nga blessé de guerre la kena nga kichasa kunya ke ko bala na kama mobile na nga ki lakini kuna na yene ka ayo yango mona base bele to bala mbali na kini bazo ya na bango. Et comme le cas commerce, tout le temps, des minutes on attend commerce. Ah, la porte que si invité, y a un qui boit du papou na ekuna. Ah, la porte que si invité, y a un qui boit du papou na ekuna. Pour attendre la choité. Oh, maintenant on sunde la moi si nanda. On regretter quand nous bima ka bongo regretter on dimito bandi ko le la pena. Ah! Ndeza ka bola si mananga nzambe na ngai. Trop tard. Adana evalia kambuma adana evalia kambuma yango mbuma ko misa biso boy nde makanisa bino olo raisonner pena mutu no ketenga pona luka bona vinanga pona ide bona boya mitula mino ezalaka nango te taka tinda za boy na sala be pona zo sabo na sala bo zo sabo timo supe ko mapela système que mo sa bime ce téléphone kangi ti na odinga zo ngazongi nda ko fongola o kanga téléphone po nini o kenda ki wa pitela kangi parce ko be o déranger ka buzoba ko zo ndaku. Parce que nous sommes en train de dire que vie est souki awa. Nanya bima te yo bima. Pour la ligne. Nous on n'est pas des pigeons hein. Tu vois pigeons na binoté hein. Tu vois na nda pour toya ba tsenga masangu. Yemo kuna na nini kuna boss. Ba tout le peut-être que balinga ça force to na makasi kete. Zonga nda ko tika kibana na mos nda kuna bana. Neti bana bato bana vacances mibali nyonso ba profiter na bana bana vacances parce que so musala na bilo sote zongi bana bazo une classe tant kutana na bana ezali tete bon que vous êtes na ko titoyer bino lelo moi je m'en fous de vous oya mona sidiki ya ko tanga mbeli na takingo na ko loba na bino parce que trop c'est trop boleki si na bino nous on n'est pas des pigeons hein toi pigeon na bino te oh tata oza msu oza na rendez-vous mo tata oza na bana siko ke rendez-vous nini okokede na bango tu connais aux gens qui n'aiment pas au moins on a retard il 10 minutes awa le temps comme on a retard n'engue bala na suba tabo on malem malem au comme retard on le ba de la solution dans la famille mutu mota occupé dakaka ke o duka libala ti po ngako to so oke kutu baba wala bano ka bongo o duka libala o duka ki yango na ti libala souffrance ya pasi mutazo mono ça ba vidéo ça ba live bi bon moi moi ça daka reste ndaka libala ozalo résister ba tubazo souffrir ba ba AVC na katata muto to zakana ba bomba na to va exploser quand be pou moi ça craquer be di boma après on me finga moi makambango moi so impoli à moi si pour bino kala mnoka bino basi bazaka ben poli jamais le mutu moka loba ke pesa témoignage moka moi c'est malamu ke moi so na ata ndenge nini adaki moi si mo malamu
Moi si vous voyez peut-être respecter ma casse, malgré tout au cabana mais azaki moi si madame. Na yo kate. Tout au cabani. Yeah. So da osuwa 12h. Abi to na media, da osuwa 12h. Ka bu yo da osuwa 23h mon bon ça bombi yo. Passe. Bilanga ndunda. Babuka soki kidero kemba babwaki na poubelle. Mawa. Yango to monde do sopa bino. Yango to monde sopa bino, yango to mona mbali mususu afanda ba seke ka mo so ndako to mona kena jomo bo bi mangana yao. Yo ah. Abme ya manana, akende wat. Atana banat. Udo surprise te. Mukolo ko mona ngobo yemo ko surprise ko ba nakalitaki mwana mobala to kokota ngai ana ko sieta o ko sieta na moni stongo sieta bongo pota pena simizo kata no pena kia okuta ntango sieta ka bongo sende pe ta na sale chu e kotio parce que buzo bende de kibino bino moko mibala mabala bozo bebisa basi na bino mabala na bitambola tambola mwanza yo ndiko vanda nda uteka ko tinga moso wasi moso ta nani ke kuna yo to rido nanda oh boni be ko mbe olekisa ne wona bisa mosa biya ngama muna kene ko zwaye kuna ngabi na chinda ko keno zwaye kuna na Kinshasa o mutu tenga mona sala ishwa na ngai ovanda kinyo kitoko wa malamu oyana aja muke ozana bibale bele mchupa zana ngwa pesa ngombe mbali mchupa zane malamu ovanda na yeye dukaninga mosi ba msusu pe bazana ngombe mpuisa awa watali kana ngombe mpuisa na duka kama mosi mwa bota na to vana to bokolo ka bana na eti na kukufa na ngai bazana ngombe bela bolingi bango te yo dinga ke ntoloma nange okunda na kindi kuna ntoloma to okunda na kindi bandelit e bandela la kso bolingo malamu bazala kso bolingo malamu na suka match epeli moto olo ya baba bale yo komi ko mama banga ya omla ko ndeko na mosi nyoso so omulika mobala dinga ba milliers alika ba boka kangai basala kananga boy tika na oye parce que ala akopocho bana na mtuna kanchaka ne lokote bourrique na oye sabino bolole basaje ebele batata lebela na mboko ebele ndito mona bambaye mususu pena bwa bi nga ndena ye mboko na kusaku ba vantite mosi na ngabana na ngakayu na nga vina nga ngoki camarade to okuta na ba occasion ka residi ka video jamais na koya ka biela la mwanza jamais fuma mbela malamu ndengo na bango na ngwana ne ba okezule kitoka bike funa duka na kendo tonga yuna mutu no duka kendo tonga to duka nga ba master na chaba kombe ba bwa kanga funa lata otan na mone ba bilo mo ba guchi ba nini finga fo wana mais moi si pas la paix moi c'est moi je connais comme comme maïle ko le kayo autant ce que moi là on doit résoudre non ni ponanga autant da kana no pipa ko ta kumba ko tale na fanda kana bano bote la ko bana tongo miditi poko nzamba kuta nsopena na moi ça mabepe na bozo correction o la ko pena vie na ko linga pe basi na vie o tira pe sengle to chi mukolo liwe ko benga ko boza belé boza ebele yawa ita kanu bande ko so moni libale to simbala ngote ko masha kutu mote papa kenenga na kenenga parce que oyo kaka moko babomaki moko awa wana nini moko kutafana na Juventus soki na nini ya bomaki muso avana kasoni na place nini awa ba uju ko bomaka siko ba mobile pona nini po mosa na moni ke to vana kala bolingo moka ya kosala kaka mwasi mobile na mutuna makanti mso kaka nzoto soko pete des jours na comme le cas mutasali asali malani fièvre mukolo oise ka papa ngabo memino ngamu na vie do yeba na ye ayeba na ye kaka yo nzoto na ko lia fufu na ko tambola nzoto na ko lia fufu na ko tambola yo moni woni za vie ba moni woni za vie na turi bino papa moni wona pene za vie après bon tout mon téléphone yaya libale dans notre kaka monte nga ko pesa nga conseil de parce que meki o mo za réponse na yo po idalera a mabala na bino mi tout passe wa après la sima tant on mona ko memi mi bala moko simbi na ngote babi ndeko basala ka mutu basala ka mutu nini te choiter pe mutu ba sele pe ba pe se pe décision te ke bon mai bana no mutu ba la décision ndenge na eza kwa fimo na yebaki ali ba sele décision ba jole décision ba bomisele di bala te
dit bon man yo moko mutachindi yo la te poso mone simbi na ngote oko yo mo sinya ngodinga avana kana likamoko asufaka na ngodi do pretty so na mwani na ngo sepela nango muto sepela na ngwaza na été po mutu mo peta dinga les souffrance la vie mutu dinga souffrance la vie te bo tana no vidéo nga mo ça m'est égal nana ngana tante ke o te o moni ke nanga zonte na pesa ka conseil na lo bepino bino mbela be scro o be a scroquer ba nzota basi awa o so yo ngana nga bongo so moni simbi te o bandi nana tana o ku tena ba na office explication bila yo sala ki bon point nini pona la o te ya bato o na ndenge nya sansi ni ko etele ngo bongo nga etele na nga ngoyo na tele bino o moni simbi te bo mali bala ke na ko parce que o ko bela AVC du ko mo bandi mo ko bode ba poti la kayo ye. On s'est dit AVC na pamba. On que ça AVC comme on regrettait, comme un déroulé dans mon soir avant d'arrêter ba olela. Nzambe mwana msaki na karaboy. Ayo ça AVC na mboka mupaya biso pe musika. To ko kuna ndenge ni. Via mwana baby Via mwana baby. Komi ko lela aso na yebaki. So na yebaki. TV, beau s'abonner massivement la chaîne na bino Kanga Blaster LNG TV donc bonjour bino akito ko makasa ndela auto bombeli bino balobi chaîne na bino ya Kano quoi botala chaîne LNG papi bokota kota ndebele beau s'abonner la chaîne na bino Kanga Blaster LNG TV o ponani la Kanga voji ba yemoko bolanda biso vraiment massivement pour partager ma vidéo na biso pour continuer toujours pour aimer ma page bossa la nion surtout il y a bien ma case donc ce vous allez brancher et pour ça ceux qui toquent fait LNG ma case allez la vidéo est trop balobi Kanga Blaster LNG TV c'est le là na ndenga mukete Babi di banda wole kitoko wa. C'est beau hein, vraiment. Abonnez-vous massivement na Kagrave Odiba, hein, la patronne, c'est le contremaître en piano qui vous a parlé. Check.